C'est un lieu reposant. C'est un lieu paradisiaque. C'est un lieu confortable. Alpha Flat, cadre idéal pour rendre votre séjour agréable à tout point de vue. Chambre standard et VIP à des prix défiant toute concurrence. Nous sommes situés au numéro 3 de l'avenue de la Montagne, non loin de la maison communale de Ngaliema. Pour vos réservations à partir de l'étranger ou sur place en RDC, contactez-nous au plus 33 62 89 33 889 plus 243 89 27 31 994. Alpha Flat, vous servir est notre devoir. La danse zela ngai na mbaka de 5-3 hein wega nazoluka dani exotique awa na marcade na château rouge tokende lakisa yo mbuta ya satulu restaurant dani exo yango oyo yango oyo Dani exo awa na château rouge soki outi bipai na bipai oye paris leka château rouge nzala ezalaka na château rouge neti ya koloka okati basenegalais batindelaka biso yango yaka na dani exo awa basolde biloko ya kolia mpo na bana congo bana braza bana ngola oye na paris oleki na dani exo donc emporte yali ntaba na 6 euro quel solde place mosusu 15 euro balingaka kongola yango ndenge nini balingaka kongole ndenge nini dani atali sante ya bakongole kolia na biso na baepidemie ndenge ye soki ozolia makasi te obanda kaka lelo vaccin lobi vaccin lobi troisième dose lobi quatrième dose 31 rue Marcadet Château Rouge kolia kitoko toujours le même prix dernier restaurant exo gif noir mais bobosana te il y a aussi les formules. Bonjour fidèles internautes, soyez les bienvenus sur Sur la vérité, sur la vérité, mission Nabino, au tube Sarabino, Toyo Rabino, toujours vérité en face. Toza toujours pour nous la promotion ya artiste na biso pour nous promouvoir bango, abimisi nini, abeti nini, abeta wapi. C'est ça notre but sur la vérité. Donc tomeko sur la lelo vérité na Trésor Nzinga parmi les grands animateurs ya quartier latin, asala mosala na ye bien, bato ebele bayebi et puis bato ebele bo découvrir lelo pourquoi na baza parmi les grands animateurs oyo basala passage na quartier latin, puis parmi les grands animateurs ya Congo parce que azaka na quartier latin ta beta beta par-ci par-là, mais première fois na biso toyamba ye banda tosala plateau banda toya Paris toyambi ye lelo, mais tomeko tomeko décortiquer vite fait moi parcours ne mpona bandeko bazwa opportunité mpe grâce ya olanda ye na mokolo ya lelo. Aza mwana mai nanga banda bakine toyamba ye trop na kine, bandeko bayeba biso banda bakine tobanda oyamba ye trop, apesa biso mpe baopportunité ebele na Kinshasa wana. Donc Trésor Nzinga, bonne santé. Ouais, santé ça très bien ndenge ozomona kaka mingi niema, c'est un plaisir pour moi. Et ça fait vraiment longtemps Kinshasa, donc toyekomona na susu awa. Si, si. Donc eza vraiment plaisir pour nanga quoi. Et ndenge opensaki na moto na yo na leka, ça nga vraiment plaisir. Trésor, nous tokozwa parcours moins vite fait. Parcours non musicalement parlant, parcours. Ouais, Beta nga wapi, parcours na oleka. ngai na banda musique na retrouvaille. Okesaka ya quartier, donc ndenge ezalaka kaka kati ya quartier retrouvaille ba vie na ngai Chico Baz, ba Vovon de Bovos bazalaki wana, ba Sami Cointreau. Après naye kokende groupe Jolino. Après naye kokende dans groupe Jolino nanu te. Après nake s'il vous plaît la gamme. Ça nabetaki na ba Shela Mputu na ba vie na ngai moke ntonga. Après wana Obeta la, ah, si vous s'il vous plaît la gamme. Obeta na ba Lacoste, hein? Ouais. Na ba moki, ba Shela Mputu. Shela Mputu, ouais. Donc tonga na koti, eza départ ya Lacoste. La Lacoste toki peut-être ba 2 fois 3 fois. Ah ouais. Ah, voilà. Wana va ya Wenge. Avant qu'il avant qu'il ne Wenge. C'est comme na zwilaka ba solo quoi na la gamme, ayibaka déjà. Après wana na roya na roya rétro non Crystal Royal. Après Crystal Royal na okende groupe Jolino. Groupe Jolino biso tobetaki na ba, ba Jimmy Mbonda, ba na nga ba Paparazzi, ba Flori Minons. Donc juste nga na koti groupe Jolino CNN na longwe ay quartier latin. Et après groupe Jolino na ko ya soki pa ya, ya ciel. So mutu amemanga pa Blaise Bula ezalaka petit Regain. Parce que na nasalaka na nzonzing moko boye na kese mona ngikingiki na bosensi kombo nango. Ayokaka nga déjà Regain, akomaka déjà pire moto na nga. Ntongo ye ayokende pa ciel, epa ya ciel nde kosala ke abenga nga na ya koto wana ti ya ciel na ye pa mikili ye kosalaka na beti mpe awa na Bruxelles ne pas babi Schengen. Après nazongi pa ya ciel, après namoni ke nazotepa te parce que faut kobeta na orchestre ya numéro 1 ya Congo, quartier latin. Nde nakendaki quartier latin, mais nabandaki na maison mère nano. C'est qui est vrai, nalekaka na maison mère, esimbaka te. Nde sikoyo na sine kaka mpe Rambo, na sine kaka orchestre likolo, mbala moko esimba mpe. Voilà, parcours no eza mwa kilo, hein? Parce que déjà début à Lacoste, avant Wenge Maison Mère, lelo tokolo boza na combien d'années na musique? Franchement, naumeli nga mpenza kibomwana nanga trop na pasa ngo na ndule. Donc nayebi vraiment, nayebi mwa réalité ya ndule ya Congo quoi. Na bandango mpenza kala. Obanda na âge ni musique? Ouais, musique na bandango na ba 13 ans. Ouais. Musique mpenza déjà nazobeta déjà na ba 13 ans, po balaga mona yaka ba âge wana, ouais, ba 13 14. Obanda mpe kaka mama animateur? Bien, banda mama animateur. En fait nga déjà na bandaka animateur avant nakende baorchestre, parce que na quartier nga naza, nga nabotami na Ngiri-Ngiri, mais nakoli na Kimbangu. Soko Ngiri-Ngiri, Kimbangu eya lokwa eloko moko. Donc tobako tala bave na so moko ba 12 balles, ba 12 balles, ba Isiro premier, ba orchestre moko ezalaki wana, batina bobo. So nga na bakoyemba ja babiloko na bango. Eti ndenge na comprendaki afo nasala ndule, ndenge ezalaka bavie na ngai ya quartier, natanga bakombo, bazwa nga, bapusa nga mpena pembeni na bango. Après ça ti lelo quoi. Na maison mère bazwa te, bazwa te parce que ozalaki na talent te, to parce que orchestre, bien soit nayebi te baraison nini oyo okoyebisa biso na maison mère bazwaka te, parce que déjà soki deya Kofi azwi eloko nini ezanga mpe oyaka zwa. Nga nayebi te wana. Mokolo otuna ve ntsone, otuna ye, nga nayebi te, nga nayaka. Non, mais yebisa biso jour ozalaka nde nini, oyembaka bien, oza musicien, oza mpe voix ezalaka mpe cassé. Nga déjà maison oyo santaka raison nini oyo bazwela? Nga déjà maison mère, omoni ndenge bamusicien tu bayaka, bamusicien tu bayaka, so basali test na bango, balekisa yango na zambazamba, na esimba na esimba te, comprendre. So nga nasala test, bato basepela fort, balekisa yango nulle part. Na comprendre déjà ke ah, mabe ezali awa. Nga moko déjà, mais tellement nayaki na esprit moko ke fo nazala nanu wana, navandaki une année ya galère, namoni kaka esimba. Na maison mère? Ouais, e nayebaka jour mardi bazwaka yo te, mais ondo ozalaka wana. Ntango balobaka bazwaka nga te, o na santa na santa te ke nazalaka aimé na maison mère, tu vois. Mais nayaka répétition, batikaka nga nakota. Nayebaka le jour oyo nga naya te, mpe na décidé na naseda test nanga na quartier latin. Lobi nango tokutani na motu nanga Jamais Rose, ebisenga: "Oh, bizarrement vie to natuni yo yasi nongo jamais." Ah, ya da trop tard nada na quartier latin, je te jure devant Dieu. Yo nasantaki nga koloba te ki soit bon, nayebi te, nakoloba te ki naamisa maison mère. Nasalaka test na nga, bazwaka nga, batiaka na deuxième équipe. Après voilà, namoni kaka ki Wana mpe ozalaka deya jika? Ouais, nga nakenda maison mère déjà makambo tout pepele jika déjà. Bon, nakenda mpena mobimba quoi. Ah ouais. Ouais. On a ya sire banani? Sira ba maison mère ya sukasuka oyo ba déjà sera héritier, les Bogards, Fabregas, ba Déplique, Robin au deuxième équipe wana, Robin na deuxième équipe, baoyo kaka tu baza. Robin deuxième équipe? Batadi, ouais. Nga sikoyo naki na deuxième équipe mpenza ti naza na deuxième équipe na mpe na première équipe. Donc torépétaka deuxième équipe, bazwaka na stratégie qu'il faut okole banzembo mpo na deuxième équipe. Mais moko première équipe bakosenga ngai parce que chose ezalaki te boule kome makasi trop, comprendre. Yango na remixaka Fabregas, badéplique, baleboga baki soki naobwaka bakata na deuxième équipe, fo bamata brigade kuta bakolinga ko baje wana te. Brigade aki animateur moko boye, namona kaka na complexe te po bakozwa na micro na ye, apesi nga nabwaka na première équipe, comprendre. Mais ce que ntango oloba maison mère en général, on dirait bamaster nde olobi moi quelques personnes bazalaki na amour na yo, parce que déjà brigade animateur lokola yo, soki opesa opportunité ya micro na ndenge toyebeli musique na biso nde bobudanaka, olinga ozala na accès te. Mais ntango brigade apesa micro, Fabregas azalaki bien na yo, déplique mema. Bazalaki déjà bien nao, mais yo otie maison mère en général balingaki yo te. On dirait soki tobi totala bien, on dirait nsone nde azalaki na posano te. Ok, okoloba bongo. Voilà. Adécouvert no baqualité oyo efalaka azwa te panao sirono oyelaki na mai nini? Ah, nayebi mai ya bien. Période naye na ba bikalakasa na fumbwa, différence eza te, eza malewa, eza malewa yangiama janvier yulu matondo eh. Vanda na malembe nakabina baclub bien, baclub epe na wana quartier latin ezalaka deja na maison mère. Bano oyo bamilelaki na ndoto batondi, balamuki na ntongo bayoki nzala. Supu oyo elengi na kolia, supu oyo elengi na komela, comprendre ba nakomi naboza komona mwana na bandango wana ti. Donc nazalaka na nazalaka mpenza, nazalaka na bacrise. Otuni Kimbango, ayebisa yo Kimbango solo bango répété na ye. Soki na mati Kimbango aza na mela samba mpena, bato bazosepela, mais bon, esimbaka te. Moto amemi yo poto, Blaise Bula, si je ne me trompe pas? Nga na ya poto na ndenge apale, donc ndenge bagrand famille. Frère na ngai, basœur, baoncle, donc voilà, tozalaka déjà awa. Ntango oye poto, oyaka poto kosala musique to oyaka poto Eh, po nayaka changer po poto. musique olembi, non? Non, nayaka poto parce que famille edécider ke naya poto. Ndenge babengisaka bato, babengisi nga. Nga sikoyo ntange musicien nazokoka kaka te. Eloko ya sikoyo ti nasali déjà, nasali déjà ba 2 ans bana na ye, nazwi kini te, mais nazokoka te, nazokoka na nga mpena poto te. Namaka fo nasalaka ndule parce que natiki ndule te, mais naomonaka fo nazonga kini. Donc okoprendre, naza mpena na musique kati na nga quoi, tu vois, na makila ndule. Donc voilà, yango na se décidaki nakei Kisasa banda 2009. Nakendaki Kisasa e nakoma mpe moto, nakoma plus Kisasa ke poto. Plus Kisasa ke poto. Idéologie no ezalaka nani, idole non? Ngai, idole na ngai eza oncle na ngai Louis Mazungidi. Azalaki mpe animateur? Ouais, abwaka Azalaki premier animateur ya quartier latin. Abulu ye ngoma ye aluki na mama ngoma ye alu yega yega ye, déjà eza makambo ya famille quoi. Aza en vie? Dans oncle Adaya, que son âme repose en paix. Ntango oye quartier latin, okutaki banani, ezali na nini, période nini? Nga na quartier latin na 2000, si je me trompe pas, 2000, 2010 avec Clover. Ouais, bah 2010 na quartier latin nakuta baanimateur ebele. Nakuta DVD, nakuta ordinateur, nakuta Abdul Muchiribara. Abdul Muchiribara, topesi ye mbote. Nakuta ye. Mwana mai nanga. Nakuta ye, nakuta Anderteken, nakuta Mukusambwa, nakuta masa moko ataka de pointe ayaka akendaka, nakuta Alitière. Donc nakuta mo baanimateur ebele, ba 7 à 6. Ezalaka nde nini ko rencontre nana Koffi Olomide? Ezalaka facile? Moto amemaka yo nani? En fait nga ezalaka ke na baye mpenza ndule na ndenge ya Kisasa. Na baye mpenza, ah, maison meke esimbi te, na kosala nini? Mais nakoti na palais, namoni babasket ebele, namoni bilamba ebele, namoni mutuka libanda. Ah, biloko bato balukaka bamusicien yango naza nango. Nazonga poto, ah, nango bule, comprendre, nango bule. Nabengi ndenge ezalaka staff banini, comprendre, tovandi, fo toluka nde masa moko boye Dadi Bendele Japon. Naki korépéter na ndako na bango, chez bango, naobwaka bacri bani. Ntango naobwaka bacri Japon, ma ya miso ebima ye, arappeler nga nkombo na nga mo babengaka nga na quartier. Mama alobaki esimba kaka, ata ndenge nini esimba. Mais yo mama alobaki esimba, ko ozonga te, oza na makambo nga. Me tosala nini? Maison mère niveau nazomonela, nazoyeba te soki fo nasimba kisi, mpo ngai nabeta misiki tilo, nasimba kisi te, e nandimaka kisi na misiki te, ozo comprendre? Wana selon yo. Kasi ngai nayebi soki nga ti omoni. Est ce que eza mpe vrai? Bon, soki obona okondima nga, problème ya te. Orchestre monene lokwa quartier latin. Te, soki na soki obo kondima, eza na problème te. Ka animateur moko lokwa yo Mochiribara asala batémoignage ya bakisi. Omoni, soki Mochiribara wana aza moninga na nga, tobwaka ne bacri esika moko, ye na bakisi na ye, nga kisi te, bacri na nga esala succès koleka ya ye. Nandimaka kisi te. Comprendre te, prompt te. Donc kaka quartier latin wana azoboza lokwa makambo ebele ebele. Yo na oloba te. Nga moni, namoni boye fauteuil eza jaune, ata bayebisi nga eza rouge, ezalaka boye, botyaka eloko moko na se ekomisa yango jaune. Nga naomona jaune. Donc nga nabeta musique na quartier latin, namona nasimba nakende bamama moko boye te, nganga rien nayaka. Ye mo mpe Koffi asollicita yo te? Ayebisanga eloko te. Ayebisi yo mpe te ke foluka place moko basimba? Soki ayebisaki nga ndenge nalongwa, nga nakosimba kisi mpo na musique ya Congo te. Déjà nga naka moni, nga naka boye, nga naza réaliste. Banda baanimateur babanda ya Congo, na enviaka animateur moko te oyo aza danger. Tonga baimmeuble banini, soki osimbi kisi, vomi nasimbaka kisi ya mbongo mbaa moko ke nasalaka animateur oyo bwaki bakri, bato babini aposa jour mosusu babenga nano kese kisa nini papa. Oyebi, opesi biso réalité mosusu, nayebi te so eza ya solo mambo. Oyo nga na oyebisa yo, bamisien mpe baza bato ya lokuta. Moto mosusu mpe ntongo so mpe misien mpe kende mpa nganga moko, nganga ngo akosi na ye, akosi ye, napesi yo kisi esimba bulo. Omoni, bamisien tu baregnaka lelo, bamisien tu baregnaka lelo na baorchestre, bazala déjà danger na baorchestre bauta oyo baokende lelo. Toyebaki oyo wana na avenir. Omoni, yoka ndenge osala lelo, bato bamona Mige Niema. Mais premier moso tosala na yo, ndenge tosolola nango, esengaki ya fo boye, toke na palan quadre déjà, impact esalaka déjà na santako, oza moto étoile yango mpe lelo makambo ekende. Donc étoile babotamaka nango, ngenge eza ya Nzambe. Mpo na nga na musique. Yango nga na te, mpo na ngai, nga na te, mpo na bato mosusu. Donc Quartier Latin na ya wana, nasimba kisi te, nabwaka bacri esimba. Na Maison Mère mpe nakomena, soki omonaki ondire Maison Mère fo kaka kisi, namonaki nakokoka nanga makambo ya kisi te. Nde naya Quartier Latin, voilà, masa nanga Dadi Bendele amemi ngai pa oncle Rc. Oncle Rc. Ntango nakomi pa oncle Rc, nabwaki bacri. Ntango nabwaki bacri, nabwaki cri na ngai ya nkolo. Oncle Rc esika aza, napesi ye mbote, ayebisi ngai: "Moni, cri oyo obwaki esala succès, comprendre, osala esala succès." Abengi V4, V4 azalaki te, akobengela nga chef na biso à l'époque, Mbetenge. Namoni Mbetenge, tosoli na ye, apesi nga bahoraire ya répétition, bajour banini. Na ye wana nasala test, carton pepele ti mpe voilà, na baomona mpe. Kaka Kofi nini, ntango okutani na Kofi? V4, tokutani na rep te, tokutani na concert ya jeune parent, si je me trompe pas. Nakomi wana, concert ebandi, ebeti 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 ebeti, naomata te parce que veramba ebayenga te. Mais Shai Kazadi, ouais, Shai Kazadi, ouais, eza Shai Kazadi, Christophe te, Shai Kazadi ayebisi vie animateur nazo sika, tozwi, aza na se, fo bwaka aopi ye, apesi nga micro to na cri cri liboso kaka nabwaka nkolo, bamisien tout bafukamaki po vie kota se bango, cri eza ya Nzambe, fo kofukama. Akota Quartier Latin wana. Lelo ntango okota Quartier Latin, après na moment boye Apocalypse, si je me trompe pas, araison ngai sous Quartier Latin. Akima koka te. Ah, akimaka yo? Ben papa, akoka te na ndenge ya logique. Apoka aza grand, aza bon, aza grand soki ndenge nini te, mais aza bon, mais avandaki trop na poto. Ntango ayaki, fallait azonga susu mpena ndenge ezalaka, mais ye ayaki mbala moko aye Quartier Latin susu. Fara ya wapi? Fala ye uso aye Quartier Latin, bazotravaille ti ye to nga elekelanga. Apoka azobwaka selemba ozando gambela, gambela wawa gambela. Donc bakristo bongo, nga mona osate ke masa oyo aza na ye bon, mais aotravaille te. Seri wana nga nayaki na makambo yango, moni na 13e apôtre, nabwaka générique mobimba. Apoka bapesaka espace te. Mpo oyo oleki ye, selon yo? Te, nga koleka, nga nalekaka bato te. Donc nga na vie na nga nakoleka motu te. Nayebi soki aveki te ke mwana mai azalaki bon, mais ntango ayaki, boulot ekitaki, boulot ekitaki. Donc comprendre, vie kwata azwaki ye, abaki aya mpo abakobule kaka petit na nga, parce que nde toka na mikili awa, boulot ekitaka biso bisusu baanimateur. Apoko aza moto ya bakaluka, ayebi barecherche. Ntango ayaki de Paris, mama moko Montfleury esimba te, nga déjà eleka te. Mpo nga naza moto mpenza oyo naza moto napesaka basket mpo na cri, nasombaka cri, nasalaka cri. Ozo comprendre bacritère na ngai? Donc na bule mosusu ozwa yango te ke Kofi alingaka ndeti adimine mpona retour apoka? Adimine nga ndeni? Non, parce que ozalaki wana mpona osala mosala. Orchestre déjà lelo na kini, baorchestre yaka na ba 500 animateur. Boza na bino, boza l'aise, moto abwaka bacri na tour na ye. Yawa sika apoka ayaki, toyaki mpe déjà ebele, toyaki na bamani yango bayaki wana, banani so bayaki, banani toyaki ebele déjà. Donc ya ye, voilà, omoni teke abwakaka te, azongi. Na Quartier Latin, bande banda na baoncle na bino nde otilo, baoncle na ozalaki animateur ti lelo, est ce que selon yo, nalobi babon te, donc bameilleur animateur, quand je parle de meilleur, donc yo mo mpena ofanda obi te jo 10 sur 10? Pas 5 sur, pas 5 sur 10. Baza ebele. Babon te, non, na ndenge respect. Te, na ndenge respect. Wana fauteuil jaune. Si, si, si. Toyambi bien avec honneur, mais motema ezala pembe. Moni bana baotala biso, bato ebele baye bayokaka musique, baye musique te. Bino baanimateur, bino bamusicien, so bosunga biso te, biso tokondoza biso kaka baignorant. Omoni tokonomonaka ah, oyo mpe danger, oyo mpe danger, mais mosu yo seno yo na émission oyo bato ebele badécouvrir te ke ba CNN aza prêtre. Po yo moto olobi yango, parce que yo mpe oza artiste, oza bosala mosala moko ya fête. Omoni, mais na sport tomona yango na babale, tomona pene, omona na Mbappé aorespecte Messi mabe, aorespecte Ronaldo, aorespecte, mais na musique ezalaka te. Point bosunga biso te. Bon, ezalaka nango. Na sikoyo na carte nakende oka nano na quartier na te, oyo eza orchestre na bino nde na bato ya bien te. Nati ngai yo moto ya bien. Nga na bavérité. Sunga biso. Ata vie na nga Mave Mavinga ya na Polino Mavinga ayebi ke petit na ngai wana alobaka vérité. Vie Mave, soki aza na pesi ye mbote. Est ce que okosunga biso? Nakosunga bino pom te. Bon te, nabi bon te, nabi bagrand. Neti nga déjà, nga déjà, pour information, nga na grand te, nga na bon. Ah bon? Nga na grand te. Po ozala grand, il faut Faut ozala grand, faut ozala baœuvre ebele nanu. Moni baœuvre ebele, donc mpona namona bongo, omoni ati V Quadra, V Quadra, donc banda musique ebanda ya Congo ti lelo, donc grand koleka ye sur le plan musique, sur le plan banzembo aza te, po ana batibe ebele. Ya te ke neti biso tobwaka ntongo soki d'album nalobaki naza grand, non. Bon, bon, meilleur aza te. Ah? Aza meilleur, meilleur. Te, nga nabi nga naza déjà, naza grand te, naza bon. Sikoyo mpona ntangelo bagrand animateur oyo aleka na quartier la te, mpo na nga. Mpo na yo. Omoni animateur lokola oncle na nga Daya, question ma réponse abe Louis Mazongi. Yaza grand. Yaza grand. Abwaka combien d'album? Abwaka ba 3 albums na quartier latin, mpe abwaka danger. Bon, baza bato basala. Na makambo danger. Bon, toloba ba album te, toloba na aningisa. Omoni neti nani, vie na nga Somono. Omoni Somono aza mpenza grand animateur. Somono. Suka. Omoni CNN atya nga malili soki azobwaka bacri amisiki. Omoni Brigade Sarabati aza mpe mystique, ozo comprendre? Oyo na otangeli oyo ke baanimateur na baquartier oso nayoki bango nayoka asombo, ozo comprendre? Voilà. Bomboshi? Vemboshi aza grand, mais soki olandeli ye bien, aza mpena animateur oyo ayaka chanteur, akoma animateur. C'est un bon chanteur. Omoni na soki tokende na ndenge ya Wenge, animateur ya danger, parce que omoni bato to baza baanimateur. Neti nga nayebi ke bato to baza baanimateur, mais omonaki ve Somono so azobwaka bacri na ve nanga Mboshi, osentir ke Somono mpena aza atalaku, aza mpenza animateur, ozo comprendre? Mboshi Lipasa aza bon, aza grand, mais aza na mwa ki chanteur quoi, tu vois? Ngo na bamaki un atalaku, voilà. Ouais. Bo babebe Kiro? Aza bébé Kiro, aza bon, hein? Ah bon, normal. Ouais. Normal, aza bon. Na Wenge sikoyo tokotya na listing ya Wenge, banda na Wenge batutuka luji sala sélection. Na Wenge, de toute façon na Afrique animateur aleki Bila aza te. Na Afrique? Na Afrique bobi. Animateur aleki Bila te. Tolobanaka te na masango. Na masani? Bill. Aza master no? Boyo mpo na yo nga naza. Ah, baotunuka baquestion, yo ozo répondre. Bon, mpo na yo Bill aza mokolo na nga. Te. Po Bill aza masango bani? Eza question. Ya lokola Patrik Basha, soki omoni ye eloko jour moto ovandaka na masa moko, bazomona Gemerose masa na ye. Ngai nayebi so omoni Gemerose, ngai nazalaka mona mokie, azalaka mokolo déjà. Ona poneka so naka na foto moko, omenga na mona mokie nini ye oso comprendre. Mais lelo soki omoni, omonake on doit bamasa, mais en réalité baza bavie. Nayebi so makambo soko ya Bill, nayebi soki Bill c'est un master. Na boulot to? Na boulot te, na âge banini, voilà. Yo saka na Bill? Nayebi soki aza master, donc ngai nati Bill Clinton. Ondima mpo benge master boye? Nayebi so ye mo déjà ayebi ke soki andimi te, tokokei mabe. Ekomi mabe, mabe ekomi na sunde. Po andima te, mpo aninga aza master na amisi, aza vie na nga. Donc yo soki moto amokolo na ina na vie na yo. Nga na otunuka baquestion, il faut répondre. Na tolongwe na Congo, totie na Afrique, Bill Clinton aza meilleur animateur ya Afrique. Selon yo, Bill aleki CNN? Ozoka te, na biki aza meilleur animateur Afrique, papa. Ntango ozocomparaison nalingi yango, makambo oyo ozoloba, faut responsable. Soki grand prêtre lokola Kofi abayiki Bill Clinton aza génie, Fally Ipupa oyo lelo aza danger, biki soki bagénie baza na Congo, faut Bill. Nga na koboya yango te, donc Bill aza grand animateur. Fally na Kofi bakokosa bacongolais te? Bakosaka na mpasi bato wana. Nati vie kwada akosaka na mpasi, akondima te. Akose trompe pe te. Papa, omoni, tolobaka vérité, omoni bato baotala, balingaka vérité. Ah, pino na sola vérité. Okopa nde naosola boye, nayebi so ete omoni nga so omoni tokoya na Bill boye, ntango so tokobagare mpe nayebisa yo vérité. Mais olobi oyo eza kati na Nayebi so na ndenge ya musique, aza grand animateur ya Afrique. Toye na biso ka, toye na biso ka vite fait. Bill apesa apesi apesi musicalement parlant, apesi Maison Mère nini to Wera nini, mérite nini ya monene oyo lelo nde ovai na fauteuil jeune, olobi c'est grâce à Bill Clinton, Werrason temps, Werrason temps, Werrason temps, c'est grâce à Bill? Papa, obi ngai nati ngai nayebi, nayebi kobeta masolo ya baBill te. Non, tozosala analyse ya musique vite fait, totoleka. Eza na biso eloko moko déjà. Omoni Dide Lacoste ve nanga moke, ntongo abe eloko moko ntango Bill aye Maison Mère, bino na bakoseka ta seka po comprendre azwi grand animateur. Ntango tokokola na quartier, Bill bakase nini, bakase to abeta na quartier, azala déjà danger. Donc Bill aza lokola Neymar aye Barcelone, donc Wenge aza lokola Barça, Bill aza Neymar déjà. Bakota wutaka déjà, ozo comprendre, bagroupe Jolino, baroyaume Lifaki, ntango aye, aya na makambo na soki naa moto ya miziki, nayebi makambo ya miziki. CNL apesa Kofi disque d'or ya tantan CNL. Yo na mposa na compare Bill Clinton na CNN? Nga na otali so mpe grandeur ya animateur te. Bill, Bill apesi Wera nini? CNN, CNN aza grand animateur, ozokomprendre. Naboyi te, papa, ozocompliquer ndenge nayebi soki na Congo te, na Afrique animateur aleki Bill aza te. Mpo voilà, nga nasolaka na CNN, na biso tosolaka te, mais nani intérêt te ya kokosa bato baotala biso. Bill aza grand animateur, kosakana te. Bill mpe aza talako. Toleki wana. Merci. Tozwa acoustique, mais musicalement parlant, na actualité oza te. Eloko nini evandisi yo? Oza na projet nini yo moko? Nga projet eza déjà na été oyo nazolance maxi single na nga. Ezwi mwa temps, bilo mwa mike mike baya kozanga ndenge nalobaka na émission moko naza kosala. Esika oyo nazo kocanaliser yango tout, mpo moni musique eza promo. Avant toyebaki mpenza makambo ya promotion te. Donc musique ekozala odépenser 5000 € mpona studio, faut bomba ata 15 000 mpona promo. Félicitation. Merci. Oyebi na soki mokanisa boye, se kosala succès encore mpona osima nokisi te, osala succès. Bato beyebaka sara musique, faut apepesa mbongo na nganga. Biso bajournaliste aya ofele. Soki musique ezalaka nganga, bato baka na babandundu basalaka succès makasi. Toujours na batadi boye, bato pena oyo oza kopesa loboko, loboko elongwe. Musique eza promo, musique makambo ebele. Esikoyo lokola tovandaki, staff efandaki, bachampion malka bavie na nga Odilo Mapuya. Azalaka kaka Odilo Mapuya? Wana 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 prêtre. Tovandaki, baclovec tingi, barobinio Magloire de Paris, tobiki non, il faut tout mpenza. Te, okanisi eloko moko ya bien, okanisi eloko. Mais single yango tozela eza na combien de titre? Eza na 4 titres. Oyemba yo moko na kati? Déjà na nzembo moko nayemba na Déplique, na Eric Tutsi, na Norogem. Ouais, déjà sing wana. Après nzembo mosusu nayemba ngo nga moko na des génériques. Mais oza na voix moko, nayebi te nini nakoloba nga na bacrino mosusu naka fanatique nango ndeti ya Greve Vudila liyebo. Wana ebima te. Ah, ah, liyebo. Soko cri wana nasala wana, nasala yango na Lwanda. Navandaka na Lwanda, nabima te. Bamasa babimi bimi ko bakoluka balar, nga nabimi te, navandi nabi waza na posa nanga baya na hotel. Navandaka na boye, grand prêtre soko liyebo aye koluka nga na hotel, aya kabila nga lar ebele, nazwa vertige. Mais ah, bato babimi, bazwi makambo ti nasali cri liyebo grevi futila liyebo yelelele mama lelele liyebo yeye abima ye moko liyebo liyebo. So bato so bamasa bazobula ndenge nasali cri, so nazobwakela liyebo. Wana na vie prêtre to na raisonne mba moko, na raisonne vie nanga Mamadou Aricho, que son âme repose en paix. Vie wana mpe ya bakoluka ngai ye moko ke moto alara ye koluka yo. Apesi mpe vie nanga papa Edi Kilombo, bato na basoutenir nga mpenza. Donc voilà quoi. Natuni yo question wana ya cri non prendre, parce que lelo bino baanimateur bokomi koluka koyemba. Nayebi te pourquoi bozotika animation. Animation mpe ekomi na babranche ebele, parce que lelo okomona mise lokola DJ Arafat, grand, grand star na Afrique, baamne mpe na kimia, mais aza idole ya Bill Clinton. Bill Clinton aza animateur. Donc eloko lelo so oyebisi DJ Arafat esala, soki azalaka en vie, oyebisi eyemba rumba, ese nake esala nini na rumba? Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse, le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. Na déjà Rafad na stylo naza bino le bose focaliser na stylo déjà bwana na makila oyo ezalaki baanimateur, bofungola babranche, bobeta ba afro, soki nani, soki osala afro animation, bozonga na baterrain ya rumba oyo eza misala na bino te. Eza quelque part bozo, nayebi te, nayebi te lelo so eza style bino moyemba. Neti nga nalingaki na single na nga na nasala baanimation plus, mais nana moto oyo ayokanga na oyemba sepela nde nayembaka ve nanga Bijou Mateta oyo nayembela, ayebisanga: "Trésor, nga na wapesa olar, naosomba champ, oyemba nga, mais tala mise oyo nalingi boyemba na bango, yembelanga nzembo na Gemerose po c'est un bon, c'est un grand, yembelanga nzembo na Déplique, boyemba ngo." E na kati ya banoko Geme na Déplique, bango baencadre nga ti ke yemba boye te, awa te, awa obebisi awa, misi fo baanimateur, yemba boye. Donc naza te ke na ye nayemba nga moko tu te. S'il vous plaît, par respect, osala biso animation moko ata pendant une minute. Bainternet to bolanda biso, bozala mpena connecté, bolata bacasque soki oza na yo moko, soki mpe oza na pane na bato, tia na volume makasi. Obwakeli biso une minute, oyembeli mpe biso une minute. Koyemba déjà eza eloko oyo faut bato badécouvrir nga na album avant na banda koyemba. Ah, non. Si si, wana eza lokola surprise moko bongo nabombela bato. Barange bason, babongisa, batiela totine, tout ça. Ah, pene yango pene yemba, bozobwaka nde. Kobwaka eza na biso, kobwaka eza mosala na ngai. Tika bateke basala kwanga, baza baespere, tikela bachanteur bayemba, yo osala baanimation. Okuti nde nayebi soki nzembo toyemba na bachanteur. Mais bachanteur kosemba bango te, yo bete baanimation na yo. Gémérosa ye wana atie niance, atie kere ata na mponi bokosala du niveau te. Biso bacongolais, mponi faut bosalaka makambo basili oyo basala, ayemba na Ferre, ayemba na Fally, ayemba na Fabregas, yango mpe osala même vision. Bill, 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 c'est trop rare. Bill namoni rare ayemba. Bill ayemba rumba ye moko avec ye na Kaluji. Vraiment napesa bango barespect na ndenge ayembi musique ye moko, animateur ayembi baneti suka. Bino baanimateur bozoluka batya bino poids epa bamusicien oyo bayembaka déjà. Et ça déjà, c'est déjà vie en fait. Yo nongo na koboya mbongo. Nano asisi oloba, s'il vous plaît. Okosala eloko ya sika te ke Gémérose mpena boye générique ne mwa sika azobwaka, mais Gémérose na pardon, Trésor Nzinga, générique ne mwa sika azobwaka, mais na générique wana Gémérose na Déplique bango baotya bakere. Biloko mona esalama te. Mponi faut osala bongo te, faut osalaka makambo oselo asala. Donc nga na osala bongo mpo oselo asala bongo. Mais makambo osala yo, nga nayebisi yo ke vie na ngai Aluki nga, apesi nga mbongo, ayebisi nga ke yembela nga na bato boye, bato boye. E bato nga poni, nga na bango ekendaka bien. Naosala nde naboya lar. Ve na wana mpe akoyebi biso mpe te. Akokaki te, so yo okoti na place na ye mpe okochange mpe vision na ye. Oyebisi makambo na selo esi asala yango ya koyembaka bato bafiti. Nga mpe soki olingi naosala album moko boye, me nga na oyemba te, na obwaka badédicace, mais j'aimerais ozwa oyemba nzembo wana ebandi te. Soki nga aboyeka mabanga, makambo ya sika mpe okosala. Nga asepelaka na baide boye, mbala nsima na osala lokola osaka nde selo asala. Nga déjà sele yo déjà na kolanda ye ndenge nini? Po ye moto asala bongo te. Te, sele yo te. Koyemba na bachanteur. Sele yo kaka te, sele yo te. Al Pacino nakufa. Moni sikoyo. Te, Al Pacino ndakufa, mais oyo aza en vie, sele. Ozochange, ozokofa. Donc na banda kotala animateur ayembaka, sele yo te. Ozo comprendre? Donc eza nayebi nini yango koloba te ya normal. Voilà, merci, ezalaki plaisir ya yamba yo, ya yamba yo Trésor Nzinga. Nde toyebisa bino bozala connecté, bopartage. Merci na bandeko tu bapartage biso bien. Merci na bapage partenaire. Merci bandeko tu balanda biso bien na Kinshasa, na Angola, na Braza, na Afrique du Sud, na Belgique. Topesi ba na Belgique mbote parce que Nzinga mpe nauti Belgique spécial aye na Sola Vérité na plateau na biso, opesa biso aye répondre na rendez-vous. Donc auti na bela plus de 4 heures, 3 heures du temps, esali biso suka na plaisir. Merci na Evan Tumba na kati ya Anvex, patron, topesi ye mbote mpe tolanda biso. Merci na Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Solongo ke Belgique ozonga aller retour na bacondition bien. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, merci pour tout comme soutien. Le tout puissant Junior Bongongo, Union européenne, citoyen du monde, ya Union, merci pour tout Junior Bongongo. Chancel Mbemba, Demidi Demidi, Chancel Mbemba, et puis Gelor Kanga Motema ya Malor Dio Mokolo, mon ami, merci pour tout na soutien osala mpona biso. Nga mpe na profite nabwaka mwa 5. Kobeta, kobeta. Na profite nabwaka Brita Zimakanda, Papa Poto, le roi Makiese, Salon Kimia, namoni Yannick Kayenga, mon invisible bazalaka toujours na Dite Danga, na ve nanga JC Tedanga, le king de Bruxelles, namoni Lila la Belle, namoni Sandra Milila, donc voilà quoi, il napesi mbote na Sire Bengo, mère ya bapetit, napesi mbote na vie na ngai Bijou Mateta, po ye ainsiste lokola nzembo na ebimi te wana bwakaka ye mingi. Donc voilà, Yulu Matondo, yo yebi banini. Dani Pova Koda Bundes, yo nakobosana yo te. Ya Thierry Kassa mpe nanga Brakata de Brino Kaba Beltogo, yo yebi idéologie. Donc voilà, merci. Voilà, topesi mbote na Lole Ilunga. Ah, Lole Ilunga aza ye na masa nanga, nakola na ye. Ah ouais. Ntango namoni ye ata partout, soda nkolo akosepela. Lole Ilunga, Chiko Ferre, bajunior. Topesi mbote Maxime Teke, topesi mbote, topesi mbote na Ani Itoko. Topesi bino mbote, bolanda biso dio mokolo. Fiche de paye. Et puis Mario Mosolo, topesi yo mbote. Topesi aussi mbote na Flavie Panda. Flavie Panda, vie nanga, merci pour tout Flavie Panda. Et puis Andy, ministre de Paris, Andy, ministre de Paris, voilà. Toi na conception moko awa. Tokola so vidéo, tokola so photo. Ki ba tokola so ex na bien banda na et au déranger te? Ouais, déranger nango te, problème te. Oza prêt? Voilà. Au permettre biso. Ouais, non, permettre ça. Voilà. Tokola so vidéo, malheureusement. Puis otala vidéo yango ntina suka, après yo moko oloba oyo moni okolo. Mais Martin Kosangila, mokonzi ya mboka, ayebisanga baquestion tu barépondaka yango te na Mandela Nzau. Te, mais so répondre se ekoti yo se batie obi. Bon, eloko barépondaka te, oyo batiaka bi. Bon, abo vidéo mwa bilan moi genre. Lelo Werrason alokola lwambo na musique ya Congo. Bato bakosaki oke ba baformateur. Bato bakosanga te, formateur ayebani, Wera. Bato bakosaki oke ba baformateur, tuna bango pourquoi ntango bamisie bayaki mpa na ye, asenge bango test et puis azwaki bango mpo amonaki oui, moto aza compétent, ayebi. Oformaki sikoyo na nini après bango ntango bakenda? Non, baquestion wana fo nakolobisa eloko moko yango ezocréer aire moko. Toyebisa vie na biso Rambo pas que à se calmer mais à garder la pêche. Et à tout moment il provoque Werrason, tu vois, à tout moment il provoque, a provoqué vie na biso Werrason, c'est pas bien. Auti déjà place, auti ayebi mozindo ya eloko wana ndenge ezalaki. Werrason aussi. Ata toza na ba euh, ba ba musika musika, mais il faut le vieux Rambo ayebaka ke Werrason aussi a ses petits oyo bayaka mabe na komba vie na bango. Katara c'est bon. Wana eza neti azoluka liwa ya vie na biso. Fait na bango hein. Yango omoni sikoyo neti nga sino ko répondre sele yo. Ouais. Sele yo akanisa te kaka ke vie nsoni nde ba petit nde bayaka mabe mpo na vie na bango. Neti biso mpe toza ba petit ya Koffi toyaka mpe mabe mpo na Koffi. Donc sele akosola bongo te na vie quadra aza moninga na ye te. Ozo comprendre? Eza bitumba banzoko ye akosola ndenge asoli wana te. Ke biso toyaka mabe mpo na vie na biso. Koffi mpe aza na ba petit neti nga bo animateur na ye. Obundelaka ye te. Nga nabundelaka vie quadra te mpo vie quadra déjà, déjà bunda trop agania. Azala ba problème ebele elekelaka tomona bino koleka te. Nakopa te ya sele yo ndenge excité bino. Te parce que sele yo déjà nga nakolanda sele yo te na pire ball parce que sele yo aza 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 musicien oyo afingaka patron na yo afingaka vie ntsoni. Eh, kofinga eza nini? Oh, aloba n'importe quoi. Te akoloba soki alobi vérité koma biso biso ozwaka vérité kofinga. Yobi te ke vie ntsoni aka na l'art. Selo aloba azanga l'art. Azanga aka na l'art nga na tala. Wana selo aloba. Nayebisa yo natalaki petit moko tuna ye yo vie ntsoni abongisa yo ti ye moko na bonga te bonga abongisa nga eza manque ya respect. Selo moko amankaka vie ntsoni. Ozo comprendre? Et eloko vie quadra alobi wana afingi vie ntsoni te atumboli ye te alobi kaka vérité. Yo vérité eza nini? Ke Wera aza formateur te. Bon yo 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 yebi te ke vie ntsoni aza formateur te. Te kotia nga na makambo ya musique. Eh papa. Bilo bilo mosusu bilo papa na ngai. Vie ntsoni aza aza encadré pe il faut kosepela. Mutu nini alobi ke vie ntsoni aza encadré? Eza quadra. Eloko faut tosepela yango. Ben oui, pourquoi aza nani aza nani devant Wera? Hein? Oyo faut sepesa. Nga déjà nako comparer vie quadra na na vie ntsoni te. Différence eza nini? Papa nako comparer bango aza na vie na ye na musique, vie quadra aza vie quadra aza vie quadra aza omoni soki ola lamusa na bato bakufa. Na bato baza lelo. Moto aleki Koffi na mawa musique na Congo oyo aza na ba tube makasi, oyo aza na ba nzembo ebele ya bien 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 aza te. Donc ye aza maître ya musique ya Congo, le quadra. Oyo naoloba no bato baotala nga babiki jo wana oloba masolo. Nakokokende ba détail te. Vieux Ntsoni aza, aza danger. C'est à féliciter abimisa ba musiciens ebele. Ozo comprendre na encadrer ba musiciens ebele mais koza formateur. Déjà mot formation wana déjà. Un formateur aza mutu oyo a encadraka mutu auti dans le néant. Oyebi loko te ba former yo. Soki déjà oyebi loko, oyebi ça formation te komi encadrement. Neti yo ndongo oza déjà oza journaliste. Donc bako bakisa soki journaliste te. Déjà oza journaliste. Oyo nyonso bakoloba ke loba boye sala boye bakomi ko encadrer yo nde. Po boulot déjà oyebi. Donc yo nde JDT aloba ye Wera forma ye. Ah, akosaki. Aza mutu akosa aza mutu. Ya Jackie hein. Déjà JDT ako ya Jackie okosi. Déjà JDT nga nayeba pa Marie Paul. Ba ba former ndeni. Na ta na biso nga nayeba JDT pa Marie Paul ba former na ndenge nini. Disait la course nayebaki na suivre la gamme ayembaka déjà bien. Ba former na ndenge nini. Serge Mabiala alekaki awa. Alobi ka bana kopesa vie ntsoni ba nzembo, abakosaki ba vocal. So mutu akopesa ba nzembo, azozo ba vocal former susu. To bana mike te. Ah, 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 oui, compris. Eza lokuta. Ah. Oh. Tozala bana mike bakosa biso. Zokola na mandefu bakosaka biso kaka. Non non. Vie ntsoni aza encadré. Non formateur. Aza encadré pe ye bango ba mise nyonso oyo baya maison mère, surtout na époque wana baya na 1 plus. Soki oyi na 1 plus te oleka te na la samba pe obima. La samba na yo ye ozo ba organe. Oyebi yango te papa tika. Tika. Ah, Vinsone otie biso eloko na motu, otie biso mpese. Nous réfléchir lisusu. Te, Vinsone a formateur te, aza encadré. Ata Sankara de Goutte, ayebi nati nga esali nga mpe azali émission moko boye. Ndeko moko boye, aye, asa, namonaki mpe aza mayele. Omosi Vinsone aza, aza formateur ya solo. Nde makambo ya polémique ekomi boye. Eza simple. Azwi kaka Papi le Prince, akomisi atalako. Ah. Ah, oui, azwi kaka nani okoyo nani, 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 Trésor Lumière, akoma chanteur. Azwi, Maître Nidja. Maître Nidja kata, Maître Nidja, azwi Maître Nidja, petit beta clavier. Yaka na formule ya clavier. Eza simple, discussion esili. Wana des fois yo tika. Mais papa na nga nayebi soki po makambo moko a formateur, a former sikoyo Trésor Lumière dans l'aspect. Akoma chanteur, toyoka bana Trésor Lumière. Oboyi mutu ba meka ko former na maison, mais ozaka nani? Nani? Yaka bomboko, Jacques Ayemba lokola affaire. Ah. Eh, Ayemba. No saka na formation. Ba frère wana baya déjà na makambo. Ba bil baya déjà bokaka danger nazoyebisa yo. Bazwi encadrement, mais ntango evie na bango, bakoloba n'importe quoi te mpo ekolese vie. Mais ngai naza motu oyo naloba vérité. Ozo comprendre? Vie quoi, asali mabe te. Talaka Merveille Rambo, toleka na TV, alobi lobi ofa aloba, parce que bato tu bango bakoki kotire vie quatre, et pourtant alobi vérité. Ngai alandi émission moko boye, soki mbuta likasu, soki nini, oba n'importe quoi, oyi makambo te. Donc ozo koexplike makambo oyo oyebi te ke formation faut te. Soki déjà oyebi eloko, esili, c'est fini. Oyebi déjà, bakomi koencadre yo mpe baorchestre lokola bamaison mare wana. Fo koyeba yango, eza maison mare, eza BCBG. Ata baorchestre bavina so bawazekwa, eza baorchestre ya minene. Okoya koyekola wana te, okoya obandi makambo mbala moko ya lokola oye Vita, oye koyekola na Vita. Donc tondima tozopola mpo baoyekosa yo. Oh non, baya déjà na makambo, bapesa makambo. Ozo comprendre? Donc oyo naoyebisa yo oyo, trois fois garçon ayebi makambo na oloba, Fabrice Koko, ke makambo na bona okosa te. Merci. Na nga nati nga nakoloba ke vie Nsone oto nalobi ke vie Quadra aforma nga rien. Te, otiki devoir. Oto vie Quadra aforma Cindy, ayebaka déjà vie, azoko encadre ka petit petit terre, yemba boye. Yamoni Kongo eza misiki, Kongo eza faux. Yamona bato mosusu monaka avandi boye, o mama Tyala mwana aliki Cindy na koyemba. Bato balonga bomata maison mare. Oyo Cindy aleki mama Tyala? Aleki bachanteuse nyonso ya Congo, oyo na oyo bakufa na oyo bazali. Cindy? Cindy. Nazoloba masolo, vérifie papa, bazoyebisa yo. Wana makambo ya solo nde oza makambo ya solo mpo na Cindy. Nani aleki Cindy? Nani aleki Cindy kasi? Claudia Bakisa. Ah? Claudia Bakisa. Claudia Bakisa ayemba nini? Ye mona ozemba Claudia Bakisa? Te, nga nayembaka te. Ah papa, tika, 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 tika. Tatiana Cruz. Oza motema mabe, oza na comporte bato ya maison mare. Boyebi bango baza lokuta, mais bozoforce kaka bato. Ezoboya Tatiana Cruz. Nga naboyi. Cindy, yo mpe ozalaka na orchestre période wana. Kofi aluka. Nga naboyi Tatiana, naboyi. Yango lokuta po wana. Mais mais G30, Nathalie Makoma. Yoko na solo moko, oui, mais G30, mais G30 na bango na bakomona eka ser moko boye, mais asala émission moko boye, areconnaître habitant toyemba na Cindy, bato bandaki kopréféré mingi Cindy ke nga. Esalanga bien fort na bi. Ah, oyo aza moto ya Nzambe, franchement. Ye moko areconnaître yango, abi Cindy déjà si toyemba na bato bapréféré ye, nga na foxa nakoma oyo naza lelo. Esalanga plaisir na moko olinga ye. Mais yo mpo odefendre Cindy, oza na raison. Il paraît que ofuta minerval mpe trop a Cindy nde toyokani. Batongaka alinga na la. Te, Cindy alinga na la. Osomeli bilamba. Nasombela Cindy bilamba. Pa Kofi po ye Kofi. Nga nasombela Cindy bilamba, vera batikaka betaka te. Vera babeta o. Oza mitema boka masolo wapi? Ngai Cindy. Ndenge tobanda oyoka ti. Eza lokuta. Bamisie kaka kala ti banda otonga ke yo so oye poto ozoyelaki. Okota na mofleko mesidi bilamba yo. Do yo so osombi Cindy bilamba, vera babeti yo. Do yo okosunga Cindy te, collègue na. Tika bam papa, tika, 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 tinda, tika papa, tika, tika. Obike Cindy aza na petite sœur nanga Petro Congo. Ouais. Nga na mwana Petro Congo. Si si, nayebi. Bonyokolaka na orchestre wana, moto akokabele te. Tokozala na numero nete biso bana masini ya Petro Congo. Leki na biso Cindy leki, tokola numero ne te, toyebaka vie na ye te, toyebaka mobali na ye te, toyebaka bana na ye te. Ana droit oboka bato ya masina te, ana droit tokabele te. Cindy aza na prison en vie. Ezalaka nini bosalaka biso boye? Po wani soki totelemaka na mito, tosala marche wana. Mwana Petro Congo Negra ni Cindy Leki. Osali Cindy Leki mikolo na otala ye na TikTok, ye moko alekaka bémission, akokoloba mamo yo ozoloba te, ozolobela yango. Mais oyebiki aza artiste na biso ti tozalaka fier na ye, mwana Masina. Cindy Leker azaka ya Masina te. Akoma ya monde, mais source, base. Base eza na problème te. Place auta Masina. Elokola mise lokola Fally Ipupa, aosala fierté so ya Quartier Latin kaka te, ya Congo mobimba. Elokola baCindy achanteuse ya Congo. Mais omona quand même Fally ana droit bakabela ye, ana droit tozala mpe na numéro. Ama mobali ti. Ah, Cindy fo bongo. Ah, momi eza idéologie. Ah, idéologie ke akokoze te. Yo mpe collègue no okokabele rien. Nakabe ndeni aa nango déjà okoleka ngai nakabeni. Mais cadeau mpe ekipaka te. Na biso. Merci, merci, merci na, merci na Trésor Nzinga ndenge oyaki na plateau na biso. Tokomi na suka émission. Merci na Deo Mokolo, mon ami Deo Mokolo. Na Deo Mokolo nazolela lelo. Hein, nazolela lole, lole, lole Ilunga. Ah, lole Ilunga wana wana grand prêtre. Wana mutu na ngai. Nazolele mabe ve na nga. Flavie Panda, merci pour tout. Kelly Tsumbu, OGF de Paris, Big Tsumbu. Et puis, Guy Baena, colonisateur de la Sable, Monté, Sylvie Baena, Douve Moini, ba collection Roi Bilama Nangola. Merci. Ouais. Émission Mon na Musika, dans 2022, nous avons sali grâce tokomi awa. Tolongo pes tozaki et pression na yo. Fauteuil à jaune, yango vandi to tio pas l'aise. Et en tout cas, franchement, la monnaie vraiment, c'est la classe. Hein. Il a trop bien, il a bien. Il a bien bien, on tient à l'aise. Bandeko oyo na émission oyo nasali, bandeko oyo amoni baza lésé na lobby, ils ont concerné nga et nazosengela Merveille Rambo pardon et pas vu quoi drapeau aza ana suspendre ye, ba suspendre ye pour na ba propos alobaki. Donc vieux Rambo eza na bato mosusu osala bolamu na vie, bakondima te bato bafinga yo. Na métier neti nga na soki na l'équipe ni mission oza mpona répondre mpe na bato oyo bazo s'attaquer na yo. Po oza vie oyo biso boye, soki nake na boîte, nake na bar, nake côté moko boye, nazo komiyoka, eza po pesanga chance. Comprendre? Oboka combien de génériques? Nga na quartier latin nasali 4 génériques. Ah bon? Ouais, comprendre? Ba biso tokenda tokoma kokende ntango mosusu, nga nakenda, nga bakanga ndeko na nga na Brazza. Toye na 2000 euros baboko bimisa ye. Na Brazza. Bato na batindi na bato de shaba baboyi. Napesi bazongisela nga de shaba na nga. Te, ebika bato bazalaka na poto ti. Moto azalaka na poto, ake sikoyo Kisasa, bazwa sikoyo doka ndenge bangunda. Obi ndenge ezalaka, eh? So nga, omoni ati nga sikoyo boye. Kaka na ndenge quartier latin. Tonga na ke kuna, moto aosambisa ya reconnaître nga, ah, Trésor Nzinga na lelo mabe. Deni V Quadra, aza pepele. Osala nini na te, moto bokangi, pire masa na nga. Ah bon? Eh, bobimisa ye. Grâce à Koffi Olomide. Donc, nakolinga pe te ndenge selo abaki ye, bazwaka, bayaka mabe na vie ntsuni. Biso pe nga, à partir lelo, na oya mabe mpo na Te, Koffi. boyaka mabe te. Bafingaka Koffi awa. Ya na babi te. Boyaka te. Oyoki te, nga déjà nayaka. Ba danseuse bando osala makambo ya boyaka te. Ba danseuse, Bodefanda ba, Koffi ba te. Bomata ba témoin te ya contredire ba danseuse S'il te plaît, mamba. s'il te plaît. Zobo oza leka Zana leka, yebisa eloko moko. oloka te, Zana yebisa, boloba te. zana, zana yebisa eloko moko. Toza ba zoba te. Ferre Gola nyata boleka te. Ferre Gola déjà azaka mise na biso. Te, a mise na bino te. Na Mirage, na Ferre, na emisa Koffi. Mirage. Donc, wa muta mabe. Yo na boza mitema mabe. Donc, ko Mirage aleka na quartier acha nzembo te. Ferre muta acha nzembo aza misa Koffi te. Papa eza nini? Eza nini? Eza nini papa na ngai? So, Eza Mirage nini? a misa nani? Aza misa Koffi, maintenant Ferre, Ferre aza misa Koffi plus que Mirage. Mais biso toyebi Mirage mpona Koffi, toyebi Ferre Soki mpona yo oyebaki Mirage mpona Koffi, ngai nayebaka Mirage mpona Alain Mpela. Ve na ngai Alain Mpela apesi moti esika azali. Ferre Gola azala payé na quartier latin. Ferre Gola acha nzembo na quartier latin. Soki yo ozoboyaka aza misa Koffi ndenge nini? Mpo nini ozosala bongo? Mpo oyebi vérité. Omoni ndenge bato batalaka biso boye, fo bayebaka vérité. Ferre Gola aza na 3 orchestres aleki ya minene. Donc abeti na orchestre ya Wenge mobimba oyo vie na biso Binadama, papa chéri, alobaki ke aza dernier fils ya Wenge. Prêtre ya Wenge alobaki bongo, etikali bongo. Ayobeta na maison mère, après maison mère, akele marquis na bango asangani après aye quartier latin. Tant aye quartier latin azwi makambo nde asalaka orchestre na ye pa komona Na makambo. maison mère azwa makambo te. Nga nazoloba, nga na beti histoire. Tant alonga maison mère akendaka le marquis. Na le marquis azwi makambo le marquis, akoki kosala orchestre na Kisasa esimbi te, akoti quartier latin. Banda alonga quartier latin asala orchestre na ye esimba ti lelo. Nazoloba oyo nga namona, oyo babetelanga te. Tango oloba, na otango oloba bakombo bato ba déranger pe esprit ya Koffi. Ouais, ba Mbrea pe. Marc House ti sikoyo Mbrea tête ya Koffi Marc House. Boko ko défendre ye te po. Boya ko loba te. Mais ya selo bino tout bobimi. Eza ya selo, nga na ba selo te. Yo na ba mama ya Wera te. Nga na ba Wera te, na ba na ba vérité que vi kota ba afingi ve ntsone te, abi kaza encadré, esali nini? Marc House chaque jour so asali. Betela nga masolo wana te papa na ngai. Bo défendre Koffi wapi? Esalaka bino pasi wapi to ba otake Koffi? Na biso ke nga na nga na na loba oyo eza juste. Na ye a te pona Koffi kala opo ya poto boye to mona te. Lala otosala barépétition. Zala biso moko, zela na biso eloko moko. Banda na longwa quartier la, tutu na raso na quartier latin te. Non, nabenga vie kwata te. Nga naza profiteur te ke vie kwata kobeta New Arena. Nga naya na répété, nabenga, nga nabengaka vie kwata te. Oyo bakenda ba baprofiteur? Nayebisa yo vérité te, nayebi te baprofiter. Nayebi so vérité, nasalaka baje wana te, mais nalingaka vie wana. Natala baqualité na ye, aza aa mutu malamu, ayebi kopardonner bato déjà oyo bato tu baza nango ti. Ozo comprendre? Eya teke naleki awa mpo nazonga quartier latin, ozosuive aye awa, namona ye akabelanga lare. Différence nini lelo ndenge ozala su na quartier latin te, nande okomi odébrouiller yo moko boye? Mwa gaz ekiti? Gaz ekita. Mambata mpe ekiti. Mbata ekita, bapeti bakima. Bato bakima. Ona obakisaka na ba 2000 combien? Bato bakima. 2006, 2007 wana oyekini na dekapo. Nayebisi yo. Lolendo kaka boye. Nayebisi yo. Na bipoto ozokona moto ya quartier latin. Quartier latin. Mais ça vous mati ndebe poto eza na cimetière. Tena cimetière te, ya cimetière te. Nga na bango ya poto noke Kisasa, osantiki makambo. Mais quartier latin obenga greffi boye mwa siba. Nayebisi yo, lelo bino ekomaki nde nazela na wana. Neti émission lelo, nayebi te so nazonga bien quoi, nayebi te bana so basala kaka bien po série wana na mingi mwa 100, nayebi te lelo so ezalaka mingi. Merci quoi. Te, yo nabi te, naza reconnaissant peu. Animateur mpe obike banda mpo olongwa esabu matière te poza, nayebi nayebi kombo animateur. Ya obosani moko. Te, oyo aza siko. Moko ayaki wana mpe aboka ya batli bien, Kiriku. Ah te. Taboka bien. Yo nabi sikoyo. Sikoyo. Na orchestre ya Kofi, animateur aza te, okozonga ti po oyo obwaka wana, toyebi na biso komona te. Oyebanaka te, ngai esimba su. Bokabwana mpona nini? Nga tokabwana na vie te. Ngai ezalaki ntango nasali générique na ngai ya 13e apôtre, vie asalango promotion te. Osala promotion. Fallait atiango ata na YouTube, atie na YouTube, atiango ata na apesi ndenge apesaka na batrace kitoko, Trace TV. Bon, apesa te. Baréseau ezali nini? Nayebi te. Nga déjà nakondanaka kolo boyaka kisi sikoyo. Nga déjà na vie na nga. Baselo nyonso te. Nga na vie na nga nakondanaka kolo likambo. Baseli yo clip, bafuteli yo studio, bapesi yo bato bwaki na kisi su baselwa te. Ozo comprendre? Bon, soki bamasa oyo basimbaki kisi wana, oyo batikala ya bango mpe bima mpe kaka te. Te, nga alobi na kaka. Ozo comprendre? Bamisimbeli kisi, ebimi su te. Ozo comprendre? Donc yango. Merci, merci, ezali plaisir oyamba o, mais tokokabona boye te sans tozokoka biloko na quartier latin et rappeler basero bolanda biso na bamere na batonton bolanda biso, balingaka mpe voana, balingaka mpe mosala na mwa baextrait vite fait ya biloko. Wana sepesa petite sœur na nga Sandra Mabiala, Amida, nasepelisa baye bazotala nga na babiloko ya mwa kala ti mwa kala banini. Kodra kodra, nakomi naposa komona mwana, namona mwana, kasi namemela nini? Mbuma tondolo, nzambe, mbuma lidame deja wana. Wana eyokana, félicitation. Eza quartier latin. Voilà. Non, eza mpe yo osala. Bon, si si, yango nabiki bamusicien bayaka na un plus. Soki atotia quartier latin, seke ya yo moko esimba te. Soki totiaka ya moto eza quartier. Te, mais nga mona asala générique na kini, ebeta bakado. Bakado. Oyebi ti na Lwanda bakobenga nzinga koto oze ya misiki. Na Lwanda mpo nga mpe nasala mosala. Si oza motu na Mike Nema, il faut tolobaka vérité. Mike Nema, naza musicien liboso oyo nayamba ye. Na Montfleury. Na kini ayebisaki yaya nga na journaliste ya Lwanda, mais fona banda kosala awa, nazwa namona mai na nga, nakenda na ye ntina Montfleury. Na biso oza première émission na yo, faut impact ezala. Toke Montfleury, vianga moko fâché te, na biso ke te, nga naza animateur ya poto, viayebi ke soki nga naza wana, mabe eza te. Tosala émission, esala mpe bien. Esala mpe impact. La première émission nango, si je me trompe. Voilà, ozo comprendre? Donc nga na ye na un plus na quartier la te, yango via azongiselanga mpa sanse natuna koda koda na simba simba, comprendre? Voilà, et na profite kopesa mbote na masa na nga partout du nord. Napesi mbote na papa Yebi Kilomo, nabosanaki ye te, je crois. Donc voilà quoi. Et Patrick Ebasha, ye nazalaka na ye, donc ya tikaka nga te. Donc voilà quoi. Prochaine générique eza quand? Nasali nga naozela nango na rumba te. Biso rendez-vous na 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 janvier, dans la janvier, dans la janvier, été ezoya, décembre, dans la janvier, avant avant été, Kalebas ezoya. Kalebas. Tozela on na YouTube na yo. Bozela yango na YouTube na nga déjà, donc YouTube na yo moko, komboni? Trésor Nzinga. Page Trésor, tout Trésor Nzinga. Ah ouais. Numéro, bato bako profiter, félicitations, merci, reproche. Te, numéro déjà na opesa yango na chez yo po yo, voilà quoi, tu vois. Bon. Ouais. Merci, merci très cher internaute, merci fidèle internaute. Zahir sur la vérité, émission et la vérité en face. Merci ndenge bo s'abonner na ba chaîne partenaire na chaîne biso. Merci na ndenge bozo partager biso bien. Merci na bandeko to landi biso. On est ensemble tout côté pour la prochaine occasion. Merci. Mais na bien, moni tovandi boye, omoni Clovin Tika aza wana, Robinio.